Mbwana bilamba na bokonzi atiki kiti na bokonzi a sauté directement et si comme iku ezalaki abandi kolia bato nyonso bakufaki na koseka banyama nyonso bakufi na koseka balobi oyo aza moto aza esengeli azala mokonzi te il faut ba écarter ye po ete akoki kozala mokonzi te ale bolongola ye bilamba na bokonzi balongolaki mbwa bilamba na bokonzi bafandisi ye kuna balobi yo okoki kozala mokonzi te balobi ke esengeli to moto esengeli to pesa bokonzi oyo il faut azala éléphant alobi te nga naza munene mingi soki navandi na kiti wana ekobukana moye nga nazala mokonzi na bino eza te liopara ye kobima alobi ke te ngai nde moto esengeli nazala mokonzi balobi na ye te yo ozalaka britane mingi mpo ozalaka na mawa na mutu te ata nyama moko ozalaka nde na mawa te yo moye topona yo ozala mokonzi eza te ekarte kuna boyi batali te balobi moto esengeli azala mokonzi oyo aza moto humble il faut lion kosi yende moto esengeli azala mokonzi bongo kosi balatisaki ye bilamba na bokonzi afandaki na kiti Shalom peuple de Dieu. Ezanga frère Nabino Mbanza Lufuta na ye lisusu na mwa lilendi simuke oyo esengeli etinga na yo toyeba kozwa mwa mayele pe tozwa un plus na nzela na kondima na biso boye sans plus tarder tika ete tokende nano kobondela Nzambe oyo apesaka mayele ayeba kopesa mayele tobondeli dans les noms puissants de Jésus-Christ. Kolona bikamwa mokonzi na tangu nyonso oyo za kolona milimu na bana na bato na sena moi Yesu naza kotika mumao na maboko na yo Nzambe la bikamwa tikete moyoki nyonso oyo akoyeba kotala pe komona kati na lisese muke oyo tikete kolo yeba kobakisa un plus kati na bomo na ye kati na kondima na ye zala na ye longo to bebisi mayele mabe nyonso tata na kokamwa oyo koya kotelema ete bato bamona te batala te pe bandima te tikete Yesu Kristo yo porter un plus kati na moko na moko dans les noms puissants de Jésus-Christ lombi pe tolobi bongo amen shalom boyi na ye lisusu na mwa lisese ya muke boye lisese ya muke na ye na yango lisesa oyo ezali lisese ya mbwa akomi mokonzi mbwa akomaki mokonzi ndenge nini mbwa kati na mboka moko banyama nyonso basanganaki balobi ete singeli topona roi po biso toza bafurmi te bafurmi bazalaka na mokonzi te boye biso esengeli roi na banyama esengeli aza boye basanganaki banyama nyonso ya zamba na oyo ya mboka balobi te lolengi ndenge za boye esengeli topona mokonzi oyo azala nyama oyo azalaka pembeni na mutu po ete mutu akoma kosala biso mystique kati na zamba pe kati na bisobe boye mutu aza pembeni nyama oyo aza pembeni na mutu soki bato babandi kosala programme ya koyabokila mpona tina na koboma biso ya banda kobelela biso na monoko na biso toyoka pe biso tokima liboso na bao nyonso babomaka biso boye bayaki kopona mbwa lokola mokonzi mbwa pandima ki balobi ke no esengeli to organiser jour oyo esengeli tolati so bilamba na bokonzi boye ezana ba mususu be sepelaki ezana ba mususu ba sepelaki te balobi ke pona nini banyama minene bazala ba pona kaka mbwa balobi te il faut to pona ye boye azala pembeni na mutu tangu bato babanda kosala programme ya koya pona tine te basala bokila baboma biso ya banda kobelela biso po biso tozwa lolenge ya kokima boye komaki boye journée ya fête kokibalatisa mbwa bilamba na bokonzi mbwa pe balatisi bilamba na bokonzi bavandisi ye na kiti bato mususu basepelaki te boye mboloko nyama mayele ya lobike te ngana yebi faiblesse ya ye aza mutu moko akozala mokonzi te po ya aza na mayele mingi te koleka biso boye mboloko akenaki kobongisa mikuwa balambi batie matungulu batie biloko na lolenge ezokolumba sola kitoko vraiment ayaki liboso na o baponi roi abuaki yango pembeni na ye solo emataki liboso na mbwa mbwa na bilamba na bokonzi atiki kiti na bokonzi sauté directement esika mikuwa ezalaki abandi kolia bato nyonso bakufaki na koseka
banyama nyonso bakufi na koseka balobi oyo aza moto aza esengeli azala mokonzi te il faut ba écarter ye po ete akoki kozala mokonzi te ale bolongola ye bilamba na bokonzi balongolaki mbwa bilamba na bokonzi bafandisi ye kuna balobi yo okoki kozala mokonzi te balobi ke esengeli to moto esengeli to pesa bokonzi oyo il faut azala éléphant alobi te nga naza munene mingi soki navandi na kiti wana ekobukana moye nga nazala mokonzi na bino eza te liopara ye kobima alobi ke te ngai nde moto esengeli nazala mokonzi balobi na ye te yo ozalaka britane mingi mpo ozalaka na mawa na mutu te ata nyama moko ozalaka nde na mawa te yo moye topona yo ozala mokonzi eza te ekarte kuna boyi batali te balobi moto esengeli azala mokonzi oyo aza moto humble il faut lion kosi yende moto esengeli azala mokonzi bongo kosi balatisaki ye bilamba na bokonzi afandaki na kiti bandeko balingami kati na kolo tobaluki tobeti mwa virgule mpo na connaissance oyo esengeli eti toyeba kozwa liboso na kolo toza kokende mbangu kati na makomi na bule na nzambe toza kokende kotanga kati na mukanda na 2e Pierre chapitre 1 verset 10 totangi na kombo na Yesu Christo. C'est pourquoi, frères, appliquez-vous d'autant plus à affermir votre vocation et votre élection, car en faisant cela, vous ne broncherez jamais. Oyo ezali manda, mbwa bapesa ki ye manda. Boingana yo petozana manda balobi ete manda oyo ngana yo soki tokosala yango malamu élection ya ngai na yo ya kokende na éternité ekoyeba kozala malamu liboso na kolo pe royaume ekoyeba kozala pona tina na biso. Verset 11. C'est ainsi en effet que l'entrée dans le royaume éternel de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ vous sera pleinement accordée. Boye tango toza kosala bolamu kati na manda oyo bapesi yo boye na mokili baza kopesa bango manda ya 5 ans ya 4 ans boye manda oyo bamosusu baza kosala yango lolenge ya mabe baza kosala na corruption baza koboma eske ngana yo pe oza kozwa manda oyo zwi na kolo osalelaka yango lokola pe bato na mokili lolenge baza kosala lolenge bokonzi na mokili eza kosala kotraite bato pe lolenge yo pe oza kotraite bato na manda oyo kolo apesi yo oyo oza kosala na lolenge nzamba alobi verset lobi ete. C'est pourquoi, frères, appliquez-vous d'autant plus à affermir votre vocation. Vocation ngana yo tozwi manda o tozwi ya kokende nzela na lola. Est-ce que nzela na lola kokende yango oza kosalela ngo na lolenge ya malamu ou bien oza kosalela ngo na lolenge ya mabe? Liboso na nzambe nzamba bengi mikolo nyonso oyeba kozala liboso na ye okimaka liboso na nzambe opesaka rendez-vous ou bien ezalaka ndenge nini ou bien oaplikaka ngo na lolenge ebongi ekoki ete nzambe ayeba kosepela na yo ete élection na yo manda oyo ozwi ozala pleinement ozala na grâce wana mpona tina ete nga na yo toyeba kokota kati na éternité ou eza ndengeni boye tobaluki mwa muke po lisese na biso eza na makambo ebele te boye tobaluki lolenge nini bato basalaka malamu te liboso na nzambe epona nini eloko nini oyo epekisaka bango empêchement nini oyo bango bazwaka bana Israel kati na Egypto bazwaki empêchement tango bango bazosalela nzambe na bango nzambo bango babanaki kosalela boye Pharaon ayaki kotelemela bango Pharaon nini oyo atelemeli yo pe mukuwa nini oyo zosepela nango kati na mokili oyo ekangi yo mukuwa nini oyo ezokopekisa yo ete yo yeba kozala liboso na nzambe mbwa alandaki mukuwa ya solo malamu nde atikaki bokonzi balongolaki bilamba na bokonzi boyo pe nzela na lola eza polele nzela na lola yo kotika yango likolo na kolanda mikuwa na mokili nde komolinga mikati na kolo sosola katatina tala bomoi na yo leleko ekomi biso tikete bana Israel oyo Pharaon abandaki kodirige bango azwilaki bango mitindo Pharaon nini oyo azozwila yo mitindo mukuwa nini oyo yo kangami na yango kati na mokili oyo zomona ke no eza enfant chéri koki kotika yango te mukuwa oyo boitike te totanga likambo na bana Israël totangi mukana na Exode na chapitre 5
na verset 6. Et ce jour même, Pharaon donna cet ordre aux inspecteurs du peuple et aux commissaires. 7. Je ne donnerai plus comme auparavant de la paille au peuple pour faire des briques, qu'ils aillent eux-mêmes se ramasser de la paille. 8. Vous leur imposerez néanmoins la quantité de briques qu'ils faisaient auparavant. Vous n'en retrancherez rien, car ce sont des paresseux. Voilà pourquoi ils crient en disant, allons offrir des sacrifices à notre Dieu. Boitike te musala nini oyo Farao azoko bakisila yo ete yo yebaka kozanga kaliboso na nzambe. Farao alobi ete bo bakisila bango bozito likolo na oyo bango bazana yango. Bozito nini ko oyo zana yango oyo ezoko pekisa yo Farao abakiseli yo azangisi yo ekomi kati na musala ngongo esengeli ozala liboso na nzambe yo ozana musala. Farao abakisili yo ngonga, Farao abakisili yo bozito, bozito oyo yo Farao abakisili yo eza ko permettre yo te ete yo oyeba na kosalela nzambe, ete yo oyeba kozala na présence na nzambe. Bozito nini yango oyo ozana yango o Farao akangi yo na yango? Bozito nini? Kanisa mukuu nini? Oyo mbwa mukuu ekangaki ye yango bilamba na bokonzi balongolaki ye yango manda asilisaki yango te. Boingana yo ozoko tika manda ya libele na libele kolo Yesu Kristo oyo awutaki lola kitaki atiki kiti na bokonzi na ye likolo ya ngai na yo apesi yo pe manda ya kokende kovanda pembeni na ye libele na libela. Boyi manda oyo yo sundoli yango Farao akamati bozito ya misala apesi yo obandi kokima liboso na nzambe ko sabsante kotika musala na nzambe. Boinde yango yo Farao alobi ete yo za kolela lela abengi ozali pe aparece pona nini il faut atosisa yo. Boy atosisa penga kati na musala oyo ya nani ya bozito ya pesi te ndeko nanga sosola kanisa bisika nini oyo zali muspuwa nini oyo ekangi ngai pourvu que totika musala na nzambe. Boye tokokende na mulai te. Boye yo kamela lisese lolengi yango elobi lisese elobi ete lisese elobi nani elephant bavandise na kiti na bokonzi. Elephant lobi te nga naza munene mingi eza na kiti moko nga nakoki kovanda te. Makambo nini minene oyo oza nango na mokili oza na de manda, oza na manda na nzambe, oza pe na manda ya mokili. Lokola yo kangami na biloko ya minene oyo kangami nango na mokili, mwaye ovanda na kiti na nkembo, mwaye ovanda na manda oyo bapesi yo pona tina ete yo yeba kokende lola, mwaye kovanda kiti wana eza te. Po ete yo oza munene mingi, po ete yo oza na makambo minene mingi. Makambo minene nini oyo oza nango kati na mokili oyo eza kopekisa yo pona kinete yo oyeba kosala mukano na nzambe. Manda na nzambe telemi ozwi manda na nzambe obwaki. Po ete makambo minene leki. Liyo pare pa ye kotere balobi ke te nga ndenge na zabo il faut ngai nazala ruwa na bino. Balobi ne te yo ozala katana mawana mutu atana mawana nyama moko te. Ndenge zabo yo za mutu koki ozana mokonzi te. Po ete yo limbisa kati. Yo soki okangi obomi. Boye yo yebisanga eske yo katikati na manda oyo kolo Yesu Kristo apesi yo eske yo zalaka léopard katikati na batu? Eske yo poza léopard lokola neti ba manda oyo na mokili bapesaka po bazalaka na mawa te soki balobi boma babomi? Boyo pe kati na musala na nzambe eske ozalaka na mawa ou bien ozalaka na mawa te? Boyo kata tina yo na ngai katikati na manda oyo kolo apesi biso toke pona tina na verset na biso ya suka po ete toyeba kososola muke lolenge nini mbo azangaki bokonzi oyo manda oyo mbo azangaki yango. Eske yo pe kozala na place na mbwa ou bien nga pe na kozala na place na mbwa ou bien yo kozala na place ya nani ya elephant ou bien kozala na place ya nani ya léopard? Kanisa pe sosola totangi verset na biso ya suka eza na mukana na Hébreu chapitre 10 toke na verset 26. Car si nous péchons volontairement après avoir reçu la connaissance de la vérité,
il ne reste plus de sacrifice pour les péchés. Ngana yo lokola tozoko tika manda okolo apesi biso ngana yo. Lokola tozotika yango elingi oloba tozoko sala masumu na nko liboso na Nzambe. Po ete tolapaki ndai tolobi kolo tokolanda yo tokosali lo libela na libela kino bomoi na biso ekoyeba kosuka wana sena moi. Boy bomoi nano esuki te yo kangami na makambo minene na de manda. Ozwi manda ya mokili kangami na yango lokola ndenge elephant kangamaki. Elephant za mutu munene moya vanda na kiti na bokonzi zate. Léopard pe ye azalaka na mawate yango baboyaki ye. Boingana yo eske yo pozana ozana mawate. Yango pe baboyi yo kati na kiti na bokonzi ete yo ikoki kosala mandate sosola ndeko na ngai boyi balobi ete toza kosala masumu eza volontaire oboyi kosala mosala na Nzambe oza koboya ko se présenter liboso na Nzambe tango oza koboya ko se présenter liboso na Nzambe olingi kogumba mela Nzambe ete pona nini yo oza na makambo minene yo oza na demanda manda ya Nzambe pe manda ya mokili boyi manda ya mokili batondi seli yo ebele na ba charge likolo na yango oyo oza nango tango ya kokoma liboso na Nzambe ezate tango ya kolelela Nzambe ezate tango se présenter liboso na Nzambe ezomona na lisusu te pona nini po ete yo oza na demanda oza munene mingi moyo vanda na kiti ezali te bongo pe yo mutu oyo ozake non Léopard yo ozalaka na mawate lokola yo ozalaka na mawate lelingi koloba te lokola ozalaka na mawate ngana yo tozali kosala masumu nous péchons volontairement liboso na Nzambe. Verset 27. Mais une ardente terrible du jugement et l'ardeur d'un feu dévorera le rebelle. Elingi oloba mutu oyo asundoli musala na Nzambe kolo abengi azali rebelle. Elingi oloba ete etumbu eza nini alobi ezali jugement moko ezali koya ezali moto ekoyeba kozikisa ekodevore ba rebelle nyonso bongana yo oyeba kozala rebelle te zongo na makolo na kolo tika biloko nyonso ya minene manda oyo zwaki ya mibale kangama na manda na kolo Yesu Kristu oyo zwaki yo asombaki ye na makila na ye ngana yo tosombami na makila na ye ete toyeba kosepelisa ye tikete bolingo na Nzambe oyo eza kati na kolo Yesu Kristo oyo alobi ete une ardente terrible du jugement et l'ardeur d'un feu qui dévorera le rebelle boyo kozala dévorer na rebelle te ozala dévorer comme rebelle te bolingo na Nzambe eyeba kokita kozala likolo na yo tikete ngana yo toyeba kotosa tozala humble lokola kosi eza ye moko kolo Yesu Kristo alataki nzoto tikete yo pe oyeba ko maloba oyo na kolo Yesu Kristo ngana yo eyeba kolata nzoto tozala humble liboso na kolo to se présenter oyeba kozwa bomoi na seko manda ngana yo tozwi ezala manda ya solo uta ebandeli kino kokende kokoma kati na eternité onde yango ezalaki pona tina na lisese na biso tikete kolo Yesu Kristo Nzambe na lola ayeba na kopambola yo pe ayeba na kopambola ngai shalom shalom nde tokutani lisusu mbala na sima sosola lisese oyo kati na bozindo na makambo mususu na lobite me yo yoka yango penza kati na bozindo oyeba kozwa 1+ kati na yango shalom nde tokutani lisusu na kombo na Yesu Kristo.